un montage, ils ont un scénario, ils ont un casting, ils ont une prise de vie. Conséquent, Sarah, la fille de papa. Bonsoir. Batumsu babengi balek na nga bande ko na nga bandi ko silika nga bena na bande ko na poto tu bomona nga pona lobate yana nga obe nga yanto azana Londres na zana bande ko na nga yina lingana nga na zana nga fia ya nini te maturité limité procès de la gloire ba fia ndé mabé o nga danger bon kuzani vidéo ya le 14 février, Ezala Kiboye. Christian Zate na linga likambo sona lo bango yemo luza zawana. Christian Zawana na bato tozala na bango. Na kati ndako ya hôtel du fleuve tozala ka. Ouais, merci d'être. OK, merci beaucoup. Tozala ka Jérémy Chabani, ngai Glody décorateur ou à décorer chambre. Nani pianiste ou à bétara musique. Na petit frère na ye ngai na luz to sali première vidéo nga na avoyoka ndele c'est pas ça boya boyoka pona ebi ke bon enregistrer botia na ba YouTube botia ngai na non Christian assiste ko ça de nani Gloria assiste ça décoration. To koti to sali o to sali ki debi na biso intro na biso. Bo ta la bo la na video wana donja TV ya le 14 février wo ke bandelango. Bo ta lango. Bo mona e na ba sauter. Bo mona pam dans sa bo sauter complètement bo sauter complètement bo. Ezo hein ezo na bo mo ba sauter na video. So vraiment bo sala analyse bena ya wow ya kitoko bo kende na kat bo ke siko na 14 le 14 février na biso na Saint-Valentin likambo na solo mo kuna pasteur moko pour ne pas citer kombo na ye andi ma pekte tinde munyonyo so boza ti bo ku fom tonzi ma ke love histoire za une putain azati ngana lingi hein asa grâce luzolo bo tika ya sala vine ye na kimia a poster na mutalingi asala makam na yelingi ngape mobali na ngali nga soute na kanga makama na ye ya bo mona na kanga mana ye li soute once go very very to beta na ba very very bon o la za ba question na tiki siko bo benga na na répondre la bino nga na koti na Benoît parce que na Benoît na zela na kilote li kolonde na zaki tolo polele na zui mousse na bendi mousse na bambi ba mousse bo moni awa awa na ngakute tikala wala eye awa na ngetikala video bo mona ngope wana bo luka bo saba capture ku na bo tinda ba lobi na ngai c'est bon na bi c'est bon nous a kota a kota luz aye ba lexi luz ndinga zo ya ouais pour luz amo en bala plat. À part anaconda, la tête kilote. À la tête kilote, naïe. À kiti, à koti na mai. To fanzi wana après moment. Bota la vidéo, photo moko, et sa page Instagram ya luz. Tant ba vu ka séquence wana et sili na bimi na mai. Luz a tika lo kanga photo ye moko andosa ba snap na ebo ke na chaîne na Luz eza bo ke ne sou na page ya do ya Luz ezali azui a tika lo sokola nga na e kozonga kuto swana ka zonga o mabe to swana nga solo ti na video na to swana ka pe somo pa Jeremy a sali biso surprise a sala ka ici le sili pa Jeremy a kei nga ipe ngai Glody Christian pianiste tozaka wana loger no hôtel wana na hôtel du fleuve tina tongo na tongo toke na restaurant bo landela makom na loba o toke ko sa déjeuner bo tala vidéo wana ya tongo après le 14 le 15 bo tala toke i ko déjeuner na tongo nga na zaleka lunga ko kanga mapoto swana ki makasi jour en gros. Il écoute un autre sexe, mon autre sexe, ça semble pour ne pas bino, ba fana love, bo timela. Ok? Après un moment,
toi ko zonga to sisi o to sisa ki ye abandi ko abenga photographe na ye ba photo mo akanga noté du fleuve abenga shooter na ye ayaki abandi ko kanga esko ba photo ba silisi ye na shooter na ye ba kei ngana tikala ki pona ko résoudre ko bongsa biloko ba to to luaki ko zo bis Nazu nani Christian Canardo so botali mazwa na mta filmer o Christian eza pena trop professionnel te vu que Canardo zaki no koyeko la msala Scotty zaki un peu na bampechement na yi e Elohim plutôt na yi ko zoyer azwa taxi nani ke zo taxi to ye to zubi loko to futi ba mbongo etikala ki esili to ye ko zonga Adate ya jour wana. Video wana tangwe koti kaka na donja ya television. Eza ki jour wana na boya na kisiko bien bien na mobali nanga. O moma wunga na zako prepare pe makamba libala nanga. Na iye na mobali nanga wana. Aya ki ko silika makasi. Ndeka bino bo nzima ate. Ndeye pa nzima ate. Na zwa kutu na ba. Ba Brit. Ba image Brit. Na tinde liye, pa mwona makamino suele kaki, no, ba mi imaji, oh, tobe nga brite, za non monte. Na tinde liye. Nani, bongsa nani, yesa, bongsa ni ikuna. Bongsa ni ikuna. Na tinde la ye, anzi mate. Eza ya ki cause, ya ba separation ya ngayi. Na ya, kwa pe na nga wana. Na ebi saki ye, na ebi se, ah. Menga na senga kayo avana banda love history opia kinganzela parce que zaki idée au fond na bando sana yé mobali na ngawala c'est mon idée so tali na kaya ngo wapa ngo ya sala kaya na koma love history ngo wapa o mona ba kombo na banda ko ko yemena like c'est bien tu peux boyé ba boke ko taper kuna na YouTube bo na banini boke ko luka e bandumba bazebele andi Aye go silika bi oui maman. So ki za bon oui moi je te crois. Alors ma famille, famille nga mokote andimaka ke makambwana eze ya lokuta. Lelo na im sabino mobali nga wana abala. Ya ritzela na oyambo sima. Na ebi ko pexenga metika na lobana zwa kimya. Mobali nga wana abala. Abala po prouver ngai abala. Abala pe mda TVT ya mtupa ibina ina iti. Me, aya peka kubale la na kisasa hawa. Aya isi nga ifoti na yo, ifoti na ngati. Po makambo otemo, na loba ngote, luza kwa loba makambo, aya loba teke za lukuta te. Luza so makambo na loba za lukuta ya ode mature. So ma kambo non lo beza lo kuta ona kosi na ebi kambute na ebi wenite yako de matisu ke na kosi ma kambo non lo bao. Akomi etoufe ye moko fina ye komi na kaka zoe ba soute nina sala. Mwa si ya luza lo bisa nga te. Nga pe na lo bisa ye te. Mobali na nga pe a lo bisa luz te. Ali nga pe luz te. Luz pe a ebi e te ba linga e te. Biso tuto linga la te. Koto vanyo do biten to sa on ka fiko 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 babo ibiso biso peto bala na biso e simbi na pete siko to mi diembika wanzambe tato bayenga je m'en fous yonzambe yom to pesa nga idea love story on to yo bando pesa nga mbongo na na bando tourner mobali na nga moko bande ko pesa nga mbongo bo tourner te point ni na za mbongo te apesinga mirasu Yaya nanga Azaki opesa biso mbongo to voyager c'est ma sœur parce que c'est pelé nango